Shalom, shalom. Topesi bino mbote balandi ya émission les 9 fruits de l'esprit. Topesi bino mbote par bozwami. Nzamba pambola bino susu koleka. Nzambe o asali biso susu ngolu. Tokutani mkwalelo. Nzamba pambola tuka basala nzambe o bazoleka. Oyo bana nzambe bazopambola na nzela na bango. En tout cas, nzamba pambola bango susu koleka. Nzamba asali biso susu ngolu susu. Lelo eza mosala nzambe aye kote ya biso lelo topambolami na nzela ya papa Fernando évangéliste Fernando. En tout cas nzambe azwa lokumu papa Fernando. Oui maman. Mbote papa. Mbote maman. Nzambe pambola susu. Merci. Koleka. Mbote mosala nzambe. Papa tamsoko pour se présenter. Oui, na pesi bino mbote libota ya nzambe. Naza vraiment na esengo mingi kokutama na kati na esika oyo. Normalement nautima mosika. Na ye na kati na esika oyo parce que ezali mosala ya nzambe. C'est ce que na déplacé na longwe mosika oyo nga na wuti. Na ye na kati na esika oyo na ye ko honorer nzambe oyo apesa biso mosala oyo. Pe kotia pe maloba na nzambe ya koloba ke oui na yo ezala oui et non na yo ezala non. Nazwaki invitation epai ya basali na nzambe bakolo chaîne oyo. Bango bato balobi ke no papa tona na posa lelo pe tokoka koloba quelque chose ya nzambe na libota na nzambe. Yango nde na se présenter awa. Je suis l'évangéliste Fernando Israël Victoire. Amen. Nasuka na koliko bakisa dalama na kikongo. Papa vini wa kikongo komba suka wa dalama. Ok. Voilà bien. Ndamba zwa lokumu. Mama zwa lokumu. Papa pona tana biso tokoti mbala moko na mateni. Amen. Amen. Oui, Bible lobi sa Yesu tokosala eloko moko te. Liboso ya kobanda oya biso programme. Amen. Esengeli toloba Yesu mokonzi. Amen. Cela veut dire esengeli ye aza na première place. Amen. Yango tokoki kobanda émission na biso te sans tosenga présence ya Molimo Mosantu na Nzambe. Wana toli kobondela na kombo na Yesu Kristo. Nzambe topesi yo merci. Tomoni bolamu na yo likolo na bafi na biso. Seigneur, lelo na moni Hollande mobimba bato mobimba baza na esengo bato nyonso po ete obimiseli biso moi moto nyonso soki omoni ye elongi na ye ezali kongenga azali na joie mpo na nini ete alobi lelo ezali moi fille lolenge tolobi na monoko ya mboka oyo ezali bon temps yango Seigneur nalobi merci tomeritaki kozwa pema na bomoi te mais osali biso kaka ngolu mpo na bolingo na yo Yesu Kristo wana nalobi ozali nzambe malamu nzambe moko te moto moko te akoki kolinga biso Yesu lolenge yo olinga biso yango nzambe na bomoi nalobi kumbama na yo Yesu Kristo netolama na yo mpe sanjolama na yo nalobi ozali nzambe malamu Yesu osali biso ngolu oprivilégie biso na journée na lelo ngai na basali na yo tozala na pema na bomoi yango pema oyo opesi biso nzambe ezali kwete elaki biso toleki baoyo bakufi na eloko moko te nzambe mingi bakutami na bahopito mingi bazokolela na ntango ebele mpe bakwesi kondima na bango mais Seigneur mpo na ngolu mpo na faveur mpe mpo na miséricorde na yo biso oyo toza na pema biso oyo totelemi mpo toloba na part na yo na grâce oyo osaleli biso yango nyonso oyo tokosala na kati ya esika oyo Seigneur ezala kobele mpo na lokumu na yo Yesu Kristo oyo Molimo Mosantu na Nzambe tobeleli yo ozala centre yo ozala maître mpe yo ozala guide na ebaleli na biso bino na suka tolobi ete Yesu mokonzi yango totomboli kombo na yo toeleve kombo na yo Yesu Kristo pe Biblia elobi sa yo tokosala eloko moko te nzambe ngonga oyo tosengi
présence na yo na kati na biso totikeli molimo mosantu na nzambe ntango yende motei malamu aya kolobela biso aya koinstruire biso mpe aya koenseigne biso yango tolobi nzambe loba tozali prêt mpo toyoka yo yesu kristu fongola biso matoi pesa biso intelligence mpe sagesse ya kodiscerne nini oyo ezali volonté na yo na kati na bavi na biso protection na yo divine eza likolo na biso nzambe totelemeli minyango nyonso ya molimi satani nyonso oyo ekoki kotelemela biso na kati na esika oyo ekoya mpona koya kodevie liloba na nzambe seigneur totelemeli yango na kombo na yesu kristu tobengani yango elibere endroit oyo erene na yo nde moto erene de début et jusqu'à la fin par le nom de jésus christ de nazareth ye oyo azali mokonzi mpe ye oyo azali mobikisi na biso wana ngai na bawumbu na yo tolobi merci seigneur jésus alléluia amen. Oui, liboso ya kobanda na pamoli nzambe yesu kristo azwa lokumu na pamoli mpe notre pasteur papa albert nzita elongo na molongani na ye mama diagonese mami zita tika nzambe apambola bino parce que ezali responsabilité moko ezali spirituelle odi mutu po alobaki yaka oloba na part na nzambe ezali très risquant koyebele aye na part na nzambe orie atombola kombo na yesu aye komitombola na ye moko orie aloba oyo ekoki koedifie libota na nzambe ye alobi n'importe quoi mpo na gloire na ye yango nalobi nzambe na lola aleka na kokanisela bino mpe chaîne oyo lolenge ebandi bibilia elobi boye oyo ekangami awa na se ekangami mpe kuna na likolo lolenge chaîne oyo ebandi émission oyo ebandi topamboli yango na kombo na yesu kristo ekende liboso ebikisa baame na baame mpe mutu moko te akoki koarrete yango parce que yesu kristo azali mokonzi alleluya oyo ye asimbela maboko mutu moko te akoki kobotola yango nalobi chaîne oyo esimbama na maboko na yesu kristo oyo akobundisa yango yesu abundisa ye oyo akokombatre yango yesu akombatre ye alleluya yesu azala ennemi ya baennemi ya chaîne oyo azala adversaire ya baadversaire ya chaîne oyo na kombo na yesu kristo ye oyo azali mokonzi mpe mobikisi na biso amen. Oui, tozwi maloba na nzambe parce que nga nabengaka yango maloba na nzambe tozwi maloba na nzambe tolingi topartage teme moko ezali vraiment nakoki koloba na monoko ya awa berairai ezali vraiment très important teme yango ezali très important nalingi nalobela na eloko moko ntango mosusu ezali koéchappe biso na bamangona yango nalingi nalobela na part na église oyo ezali ya kokangola alleluya église oyo ezali ya kokangola yango nde nali kolobela teme na biso ezali église oyo ezali ya kokangola alleluya parce que soki moto akangolami akozala lisusu lolenge ye azalaki te yango nazali kolobela église oyo ekangolama alleluya parce que ezali na baéglise eza nango église mais ekangolama nango te nga nazali kolobela église ya bâtiment te ya baédifice oyo yango te nazali kolobela église oyo yo ozali oyo ngai nazali c'est nous l'église le reste ezalaka nango place baédifice cela veut dire bakoki kobongola yango ekoma nango bar babongola yango ekomi discothèque babongola yango mpe ekomi nango soki esika ya makambo mosusu alleluya yango nalingi nalobela église oyo ezali ya kokangolama alleluya bwe wana tofungoli maloba na nzambe na mokanda na ebandeli chapitre 7 tokotanga na verset 1 jusqu'à 16 alleluya Genèse amen 7 de 1 jusqu'à 16 Genèse 7, 1 à 16. Lingala tango na lingala. Amen. Na lingala ba komi boy. Noé akoti na masuwa. Yawe alobi na Noé, kota na masuwa, yona libota na yo mobimba.
pamba te na moni te kaka yo moto moko otosaki ngai. Kamata banyama sambo ya mibali sambo ya basi pe na kati ya ndenge na ndenge nyonso ya banyama oya peto. Sala pe ndenge moko mona bandeke na ndenge nyonso oyo sali na banyama obaza na kati ya mokili. Kasi na kati ya ndenge nyonso ya banyama ya mbindo kamata bobele nyama moko ya mobali pe moko ya mwasi. Pamba te na nsima ya poso moko nakonokisa mbula mikolo tuku minei 40 jours butu moi mpona boma biloko nyonso nasalaki na mokili oyo pe na bato na yango. Bongo Noe asali makambo nyonso Yawe atindaki ye. Tango mai etondaki na mokili, Noe azalaki na mbula 600, azalaki na 600 ans. Akoti na masuwa ye na mwasi na ye pe na bana na ye ya basi bango nyonso mpona bakufa te, mpona mai eboma bango te. Banyama ya peto pe na banyama ya mbindo na bandeke nyonso oyo Nzambe atindaki ye bakotaki na bango elongo na bandeke yango nyonso ekotaki na masuwa ya Noe, mibale mobali na mwasi. Kaka ndenge Nzambe atindaki ye Noe asalaki ndenge wana. Nsima ya poso moko mai ebandaki otonda makasi na mokili mobimba. Na mokili mobimba. Tango Noe akokisaki mbula 600 na mokolo ya zomi ya sambo 17 pardon ya sanza ya mibale mai nyonso ezalaki na likolo eyei kosopana pe nyonso oyo ezalaka na se ya mabele eyei kobima. Mbula ebandaki konoka mokili mobimba esilaki tuku mine, esalaki 40 jours butu moi ebandaki konoka. Kaka na mokolo yango nde Noe na mwasi na ye na bana na ye Sem, Kam, Jafet na basi na bango bakotaki na masuwa. Banyama ya zamba pe ya mboka ya ndenge na ndenge nyonso bazalaki ya mikepe ya minene, bandeke ya ndenge nyonso ya mikepe minene na nzela moko bakotaki na masuwa. Banyama ya ndenge na ndenge oyo ezalaki na bomoi ekotaki epai ya Noe na kati ya masuwa. Ezalaki mibale mobali na mwasi. Na 16 chapitre verset suka ndenge Nzambe apesaki mitindo bongo Yawe akangi porte ya masuwa pe masuwa etikaki nye. Amen. Amen. Sur 16. Amen. Amen. Nani mokonzi? Yes. Amen. Amen. Oui, totangi lecture oto kotanga na mukanda ya ebandeli. Genèse. Tozali komona yete na Genèse chapitre 7. Totangi na verset 1er jusqu'à 16. Dolenge mobumo na Nzambe abuti kotanga. Biblia ezali kotalisa biso awa lolenge mokili ya liboso ezalaki. Amen. Amen. Toyebi biso moko ke na ntango na Noe Nzambe ayaki konokisa mbula. Cela veut dire nakoki koloba nation wana Nzambe aexterminaki yango. C'est que Noé azalaki le prédicateur oyo Nzambe atrouvaki ke no yende moto azali dine yakende kolobela peuple oyo po babika. Noé atelemaki ayaki koloba ke no bandeko na ngai bobongola mitema parce que Nzambe azwi déjà mokano ya kodétruire mokili oyo. C'est ça le problème. Na ntango basali na Nzambe bazali koteya bato bazali kolobela bato bazomona ka bongo ye lisusu makambo nini nango akoki koloba ekouta na part na Nzambe. Bato bazo néglige bato bazomona lokola eza maseki to bato bazangi misala. Mais c'est vrai
awa pe Noé ezalaki ndenge wana. Noé ateya aloba asala bo ata kutu boboyi na bino koyoka mais soki nga na silisi boya na bino ka kokota ata boboyi koyoka mais soki na silisi na nga boya kokota ti kolandisa lolenge Nzambe apesaki instruction ke Noé okosala arche oyo ekoya kokota bato na yo moko na bato na yo na banyama pe mutu nyonso oyo alingi kobikisa molimo na ye esengeli akokota gratuitement makambo ya mbongo te makambo ya invitation te c'est gratuitement. Alléluia. Ntango Noé asilisi kosala arche oyo na litinda ya Nzambe na litinda na ye te mais na litinda ya Nzambe seke Nzambe mutatindi ye Nzambe muta apesi ye forme koma okoyi kotonga arche oyo ekobikisa bato na mukuse atongaki yango bitongela te atongaki yango na intelligence na ye te na sagesse na ye te na philosophie te atongaki yango selon modèle ya Nzambe parce que Bible elobi ntango Nzambe asilisi kosola na Noé Bible elobi ke Noé asali oyo Nzambe atindaki ye. Alléluia. Oui, sima ya kosala yango Nzambe apesi litinda Noé lolenge osilisi zwa siko mission na yo ya kokotisa bato bakota mais bato kaka te na bandeke na banyama na bareptile baya kokota po bango mpe babikisa milimo na bango. Alléluia. Tala bolingo na Nzambe na kati na biso ba tala bolingo na Nzambe na biloko na ye oyo yakela tanga na tanga esika oyo na lobi na banyama na ba insecte na ba reptile Nzambe vraiment azwi souci ya kokotisa bango na kati mais tala grandeur ya bolingo na Nzambe tala grandeur ya bolingo na Nzambe ti Noé asilisaki kotonga arche na ye akeko yebisa bandeko andi bandeko ndenge na yebisaki biloko nga na silisi kotonga arche na ngai mission sikoyo nakomi na yango ya koyebisa bino ke mutu nyonso oyo alingi kobika aya kokota na ye gratuitement. Oyebi ke Biblia elobi bato yango baboyi na bango kokota mpo na lobiko na bango baboyi balobi non et non et non. Soki tokufa bamakambo pamba wana eske biso vraiment ndenge toza boboni biso bazoba yango mbula nini oyo Nzambe akonokisa oyo ekoatendre baimmeuble na biso oyo ekoatendre babato bapakebo mbula nini nango bamosusu kutonga nongana komatana nga na nzete oyo ya molai ezaka mbula ngo ekokoma nango te nowe makambo na oyo ya pamba wana biso tolingi yango te. Alléluia. No bandeko Nzambe soki alobi asalaka maseki te na titango alobi ke akonokisa mbula yango mpo ekolisa biloko te mais mbula yango mpo edétruire eboma bato eboma biloko nyonso boya na boneli bino bokota bato baboyi na bango. Ok, Noé asali mission oyo Nzambe atindaki ye alobi oyo aza na bato ya koyoka ayoka mais ngai nalobi deja oyo Nzambe atindinga nalingi kolobela likambo mosusu na kati na esika oyo touti kotanga awa ntango Noé Biblia elobi Noé akoti na arche akoti ye na bana na ye akoti sipe na bana ya basi na ye bango nyonso bake kobikisa milimo na bango na arche selon Nzambe atindelaki bango. Noé abandi kokotisa banyama ya toute sorte toute espèce ndenge Biblia elobi akoti na bana na ye ya basi bango nyonso bakoti akotisi bana siko eloko nini nango naswili teme oyo akolobaki église oyo ebikisa frère yoka malamu eloko ekamusana na makambo oyo toyuti kotana Biblia elobi ntango Noé akoti na libota na ye na bana na ye ya basi na mibali na bango bakoti Biblia elobi Noé abandi kokotisa banyama mibale na banyama na bandi kolo namona esika moko te oyo Nzambe alobelaki no balio bakota te lion azali le roi de la forêt akota te namona pe esika Nzambe alobelaki ke non vipère ekota te po venin ya vipère soki esui taba oyo akokota mbala moko pe tabakufi na ye namona te esika Nzambe alobela non ba scorpion bakota te namona te
na mona teke o non ndenge zanga ba lien ba kotati balobi nzambe apesi nowe litinda kotisa toutes sortes ya banyama toutes sortes ya ba insectes ya ba reptiles bango nyonso tu esengeli bakota po bango pe babikisa milimo na bango mais sikona arche ndenge basaleli arche ngana na likotana oyo ekomama na kobakisa te pe na kolongola te na mona pe esika nzambe asalela séparation ya banyama te na yebi te ta musu na koyi kozala ya kobumu mais na moni esika nzambe asalela séparation te que tellement que lion azali très méchant tellement que ngulu azamba azali très méchant bango bazala na chambre wana ba lion bazala kuna ba ntaba bazala kuna mais alobi kaka kotisa banyama nyonso bakota ba siko nini na yeko discerner alobi mais comment c'est possible ba lion bakoti ba ntaba bakoti ba moloko bakoti banyama nyonso tokoki kobenga banyama oyo bazanga makasi bakota ba vipère bakota ba insecte nyonso to bakota mais awa natikala koyoka tekeno lion tango akota na arche aliye ba moloko nyonso bakota maka na arche alléluia amen natikala koyoka yango te yango na terme oyo koloba lingomba oyo ekangolama lingomba oyo ekangolama frère lion akoti banyoka bakoti bibwele nyonso oyo ya makasi na oyo ezanga makasi ekoti ba insecte nyonso oyo ezanga makasi na oyo ezanga makasi ekoti ba reptile bango nyonso bakota toute bible elobi nyonso bakota mais natikala komona esika moko teke no vipère tellement que ya za na venin ya makasi abwakela lion venin po lion akufa alléluia natikala komona yango te na biblia oyo tozali kotanga oyo ezali maloba na nzambe bible elobi bango nyonso bakoti frère yoka likambo na koloba na ntina na l'église oyo ekangolama oyebi ke lion ntango akoti na kati na église lion abandi korefléchir selonga nalobi te ke ekomama nalobi selonga selon révélation molimo mosantu na nzambe lion alobi no na esika oyo eza lisusu likambo yanga lion nakende kolia moloko te alléluia vipère pas raisonner awa eza lisusu likambo kobwakela antilope venin te awa toye eza likambo ya lobiko mutu na mutu azala na kimia soki ngai lion quelque soit makasi na nga quelque soit ngai lion le roi de la forêt ndenge nzambe akobetisa mbula nalinga te mbula oyo ekoboma nga mais mpo nga lion nakufa te esengeli nakende kokota mpo nga mpe nabikisa molimo na ngai c'est la même chose toyi kotanga banyama nyonso te oyo ekota mais banyama ya très dangereux ekota ba insecte ya très dangereux ekota ba reptile ya très dangereux ekota mais bango nyonso bazalaki discipliné bango nyonso bazalaki na harmonie bango nyonso bayebaki awa eza lisusu likambo ya koboma moninga te awa eza lisusu likambo ya komépriser moninga te awa eza lisusu likambo ya kosala n'importe quoi na moninga te awa ekomi likambo ya lobiko lion akomi kopesa mboloko mbote na tongo ndeko ndenge nini yo okufi te oh non nakufi te alléluia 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 amen evangeliste donc yesu masiya ayaki nzambe atindaki abana oluka nani oyo akokotinda kwaya akangola libota na ye amen sikoyo atindeli biso yesu masiya amen donc yesu masiya ayaki kokufa na ekulusu mpona bato nyonso to ya mabe mutu na nyonso tu ya mabe mutu na mutu azala nani na ye miyibi azali ndoki bazali bato akanda batanga bazoba bamillionnaire bapauvre toutes sortes donc apesi lobiko ya gratuit donc mutu nyonso tu akondimela ye akota na bokonza likolo sikoyo nalandi kote kuna église eza esika lisanga ya dénomination esika to tozokutanela donc ntango mutu azoya mutu nyonso to azoya lolenga azaleli donc mutu nyonso to oyo ntango mosu bakote évangile nayo na libanda yamba yesu masiya mokonzi moko biso tosambelaka esika boye donc mutu moko oya na yesu ndenge azaleli mais soki aye eza mpona kosala mabe te na lingomba donc eza mpona kosala mabe te na bana nzambe to na lingomba mais aye nde mpona abika donc mutu nyonso to lolenge azaleli donc aya mpona abikisa te molimo na ye
yango nazo ko développer na silicité c'est que ndenge ezawana vipère la muki na tongo amoni ke non nga ndenge naza awa soki na bwakeli kaka nzoko na bwakeli venena na quelque soit monene na ye alinga te nzoko akokufa. Alléluia. Mais vipère comme kotuna ndeko nzoko ndenge nini olamuki bien nalamuki bien ndenge nini yo ça va. Alléluia. C'est que kuna désordre na kati ya arche ezalaki te. Amen. Philosophie na kati na arche ezalaki te. Koyeba oya extraordinaire na kati na arche ezalaki te. C'est que mutu nyonso azalaki conscience na ye ebandaki kosala ke esika oyo nga na ye awa na arche eza lisusu makambo oyo ya ngai te mais ekomi makambo ya lobiko na ngai. Cela veut dire mutu nyonso ase disciplinaki, nyama nyonso ase disciplinaki, insecte nyonso ase disciplinaki, reptile nyonso ase disciplinaki, nyonso ezalaki na kimia parce que ekomaki likambo awa eza lisusu makambo ya n'importe quoi te. Awa ekomi makambo ya lobiko. Awa ndenge toza awa mokonzi na biso ezali Noé. Alléluia. Mokonzi na biso ezali Noé. C'est ce qui ngai lion na bandi kosala mobulu awa na lia moloko. Cela veut dire mokonzi o ana autorité na kati na biso za Noé. Akoyi kozwanga Noé abwakinga na fenêtre. Alléluia. C'est que akoki kozwanga Noé abwakinga na fenêtre. Mutu pa kutuna ye azana ete ngai le Noé mutu naza mokonzi. Cela veut dire étant que biso tokome na sous autorité ya mutu oyo aisaki ke toko akoya kobikisa molimo na biso awa faut se discipliner. Alléluia. Yango na lobi église oyo ebikisama. Frère Yoka. Siko lelo na sena mokili oyo toali komona l'église eza na modernité. Je m'excuse. Église eza na discipline te. Église ezo comprendre te. Cela veut dire biso ba. Alléluia. Parce que nous avons église, batebele, bakoyi kokanisa ba édifice wana tozokende ba dénomination ya bakombo, o église alléluia, o église Jésus revient, o église Dieu tout puissant, o église ceux qui le pain du soir, o l'église Ndofunsu, église Ndozwa, église Jean, église Petelo, église Matthieu, wana za na bakombo. Mais l'église, autre kolobela awa, to lobela no yomutu, à part Jésus-Christ qui est le chef de l'église. Mais to lobela yomutu. Lelo batbazali ko kende église bikende. Ki yendi. C'est que mutation que l'église aso ko comprendre te au juste la église ona yeko sala nini. C'est que la église nazo kendele nini. Frère, on a le église oyo ebikisama. Mutu nyonso oyo azali ko kende église. Nazali koloba, ozali kokende kosala eloko oyo babengi oyo échappé bomoi na yo na liwa tokobika. C'est que église ezali esika te ke no tozokende mosiki tozokende kotalisa bilamba bien osombi costume ya sika oke kotalisa costume mais tozokende osalisaki basuki ya sika na bamama na no nikolo na sombi kabelo moko kabelo mo ya sika na église mutuna na zana mote. C'est ngai ne mutuna kolakisa modèle ngwa liboso na église ko bayi bakeka beno na ngai eza bien. Na biso ba papa o costume moko bona suki moko bona katisi soki vraiment na lati costume ba komona nga vraiment mobala lali awa ya mote tozokenda église. C'est que mutu nyonso sengeli azongisa makanisi na ye. Ke na église nazali kokende pona kokende kozwa lobiko. Pona kokende kobikisa bomo ina nga, pona kokende kobikisa bomo ya mwasi na nga, pona kokende kobikisa bomo ya mobali na nga, pona kokende kobikisa bomo ya bana na nga, pona kokende kobikisa bomo ya famille na nga, pona kokende kobikisa bomo ya libota na nga, pona kokende kobikisa bomo ya mboka oyo ngana na kofanda, pona kokende. C'est ça, c'est que mutu nyonso esengeli conscience na ye azongo. Na église ozokende kosangana pona nini? C'est que Nathan wana ya kala. Ah, c'est bon. Même pour tout le monde, ce qui m'étonne, lion andimi kokota na arche pour abikisa pour moina. Nyoka andimi kokota na arche pour abikisa pour moina. Toutes sortes d'espèces, ba insectes endémiques maman. Mais ce qu'on a tout non papa. Ce qu'on a na tango po na misala tango polo. Tango pola abongo ni mutema. Amen. Siko bato bazalaki na
bato bazaki na lingomba oyo abane kokende tanga kei to ko baje bato oyo bazaki na ba potre bato bazaki na ba potre bandili msusu bazaki ko banga ye donc bato mona neti taka lolenge ndenge azalaki polo wana kala wa bane ko bomwa ba basali na donc polo ngondire azali taka donc bana ko bangile na sasi wana sima polo azungi mo mukesima ale polo siko akesi ko na mboka na ye ake koteya sori ake na mboka na ye akende sikoyo koteya ko banda kuna koteya sango malamu po esika kendaki bazobanga polo bazokanisaka lolenge azalaki ke azalaka nzoka polo wana ese achangea me nasepelaka na moko oyo asepelaki bana basi so nabosani te oyo asepelaki azalaki na polo atikaki ye te ake kozwa ye lisusu na mboka na ye akende na lisanga wana alesika babondelaki nzambe oyo nzambe alobeki botelaka polo na bana basi apart donc polo abikaki abandaki kosala nzambe me ntango ake na lisanga wana ya nzambe bandakokima ye baokanisaka azalaki ka polo wana kaka kala nzoka nde atika lisusu ye te achange ndenge olobi balio banini bango soki apesi akondo azobanga lion te tokoloba tiesi abangi lion te mais sikoyo likambo sikoyo eza sikoyo na koti na badenomination na biso eza ntango mosusu ya moko azalaki ndumba oyo motu moko azalaki mabe kaka banda kosala so ntango akoti na kati ya eglize bato bango mobangela mibali na bango oyo te ndenge ye ozwa mibali na biso boye oyo sikoyo ser sikoyo akonika motu na biki nakomi kosambela ndenge lisusu bakimaka omona sere azongi susu nsima lisusu esika na sikoyo ezosalama mingi mais awa sikoyo solobake wana abangaki ngati wana abangi bango wana tosandowe sikoyo biso nyonso fali toyamba sikoyo bandeko na biso kati na oyo abiki akomi na kati na yesu ntango tozokotosa nzambe na biso to yesu masiya mokonzi ya eglise donc seke mwa moke oyo nazalaki nango yango nakoti oui merci mama na comprendre makanisi na yo esika oyo ezali omoni ka on parle l'église église ezali bato oyo nzambe akamati na mokuse alongoli bango na mokili bakomi ya ye alatie bango pembeni c'est ça oyo babengi église cela veut dire na ti ntango motu ayambi yesu masiya mokonzi mpe mobikisi na bomoi na ye biblia ezali koloba nini akomi motu ya sika alleluya akomi motu ya sika meme kofi olomide alleluya meme kofi olomide soki lelo abongwani ayambi yesu mokonzi mpe mobikisi akomi motu ya sika biblia ezoloba makambo oyo ya kala nyonso eleki ozokomprendre yango soki ngai nalobaka nzambe oyo yanga nayebi te fa nzambe mosusu me nzambe oyo ngai fernand israel victoire talama kolandimela nalobaka na bato ke nzambe alembanaka moto te alleluya nzambe alembanaka moto te c'est soki nzambe azwi moto abrise moto achange moto atransforme moto akomi ekelamu ya sika makambo na ye aboma 1 million de personnes aboma 2 millions aboma mibale aboma misatu oyo azalaki na mwasi kinga lisongolo oyo ye moto asala boye soki moto wana ayambi yesu oyo yanga yesu ya israel jésus christ oyo ya galilée c'est que soki akoti na bomoi na moto afasone moto wana achange moto wana akomisi moto ya sika makambo nyonso oyo ya kala eleki alleluya alleluya yango ozali komona soki oyoki ke oyo azali frère na ngai dans le seigneur mwana na nzambe ngai fernand nazalaka susu na bobangi te nazalaka na bobangi te mpo nzambe alokota ngai mpona nini alokota moto mosusu soki yo obongwana na nzela na yesu mpo nini olingi te yesu abongwana bato mosusu mpo nini non ye yakoki kobongwana te nani oyo yesu alobaki sorte ya moto oyo nga yesu nakoka kobongwana ye alléluia c'est ça le problème c'est que nalingi nalobaki soki moto wana abikisami caractère na ye bomoi na ye elobeli na ye bagisema na ye nyonso oyo ya kala azalaki nango nyonso echange yango omonaki mystère oyo nazolobela ya arche de Noé ntango lion ayebi ke ekomi likama lobiko alleluya même esprit ya lion echangeaki alleluya même esprit ya lion echangeaki
Même esprit à nous échanger. Oh, alléluia, alléluia, alléluia. Même esprit à lion échanger. Même esprit à vipère échanger. Même esprit à insecte, ou à présent à insecte, ce cas c'est 2 minutes c'est trop. 2 minutes c'est trop de tirer la cercueil. Et ça va reptile, monsieur ce qu'a payé Tonga. 2 minutes c'est trop. Mais bango nyonso bazalaki esprit. Même l'esprit na bango ezalaki totalement changé. Molimo ya lion ya pendekolia bato ezalaki na Yesu. Molimo ya vipère ya kokwaka bwaka ba fene ezalaki Yesu. C'est comme qui likambu ya mutu aye kobikisa molimo. Mais c'est ça nazali kolobela na poko na lelo église o ezali ya kokangola. Yango soki oyo ke mutu wana abongwana. Kokena yo kokota ba prière belebele te. Kokena yo koyeba état d'âme na yete. Okomoda kaka na misala ke oyo abongwana to abongwana. Alléluia. Okoyeba na yo. Okoyeba. Yango somona église soki ebikisami. Soki mutu abikisami. Okomona akomi mutu ya sika. Makambo na ye oyo kala nyonso eleki akomi vraiment oyo akomake homme nouveau. Alléluia. Mais les autres somona nini na kati na mangomba. Pona comprendre que no batu oyo na lingomba babongwana na bango te. Ba caractère bizarre. Bas comportement, bizarre, élobéli, bizarre, raisonnement, bizarre, alléluia. Au moment où on non, na quatre na église mutu na titango ayebike toyeli lobiko. Et ça ka yote mutu yeli lobiko. Il faut que oyeba ke non ndeko oyo pe ayeli lobiko. Ngai il faut na yeba ke non mama diagonesse ayeli lobiko. Ayeli lobiko. Il faut que na yeba ke frère Gabé ayeli lobiko, ayeli lobiko. Il faut que yeba ke non biso nyonso toye awa toye ko bikisa milimo na biso. Yango to baka église eza esikate ya kende kosalela ba che. Amen. Parce que eza vie. Ngana benaka église eza vie. Vie. Ya vie éternelle. Siko nini tozomona lelo na mangomba? Batu oreba comprendre que notre toye awa toye kosala ba spell tete. Toye kosakana te, toye ko l'exactante, mais toye li vie. C'est que tu sauves ba âme na biso. Parce que Bible lobi mokili oyo na biloko nango ekoleka mais le loba na nzambe ekoleka te ekotika na seko na seko etake nzambe aprometaki mokili oyo ekozika na moto oyo alingi kosika nani oyo alingi kosika nani oyo alingaka ke no vie na ye ezala detu nani oyo aza awa vraiment oyo akoki koloba ke nonga na sepeli nanga nakende life. C'est que biso nyonso tokende ke église pour tokende ko sauver ba âme biso pour la vie éternelle. Alléluia. Mais les autres monde na kati na église ya Nzambe batu basoya. Obike ba biso na kati na église. Dans la frère au sakanateur. Ce qui demande à l'obila kitira yo Bible wana na zonga vraiment na makamba shido na ko beta yo. Alléluia. Non makambo wana za église. Amen. Ce que moi je la frère, ce qui n'a pas quitté ça, Bible, oh, il y a la salle, il y a la salle chido, il y a la salle catch, pour la fin. Azape moi ensemble. Azape Moussa ensemble. Azape Moussa ensemble. Na église, tu as une philosophie, tu as une intelligence. Oh non, na sala science, oh na graduat, oh na sala licencié, on a l'école à l'université. Ma camarade à l'église a monté ton kéné. C'est que l'église ton kéné pour te yokanzambe, pour te conserver, comment je peux dire, pour te conserver foi dans les choses. Donc ça l'a édifié. C'est que c'est pour sauver. C'est que l'église ton kéné pour te bika. Mais dans l'église, toujours que nous commandons les lots, rien battre la biso, le bico, battre la biso pango, bafi na bango ya kala. Car j'étais. Tant on a balayé comme ça là, je m'excuse, na mona moto. Nous avons bête à passer à la église pour y aller à la chute. Nous avons bête à aller à l'église pour y aller à la kala. C'est que l'église est mobimba, il faut te barrer pour nous, tu es nos frères, on a ça la cage. Bien. Mais ça c'est quoi? C'est que l'église, il faut que tu aies l'église. Ce qui est aux qui m'a casse pour les camions, c'est comme une église, comme un même. Comme un même. Ce qui est aux qui fit peur, il y a des gens qui venaient, pas même une minute, tu as confié. Dans le comme à l'église, comme à tempête. ndingise pona hoteya na tuna mutune pana yo kwa bandeko bere bazolanda biso mama papa bazolanda biso jeune fille jeune garçon bazolanda biso
oyoki lingomba nini oyo ebikisama bapesi ndengisa ya kama Noe na bato kuna na mafua na ngetu na mutuna na pesa na yoki esalinga pasi esalinga semo kwa pasi na motema olobi ke banyama oyo baza banyama bazali na discipline na kati masuwa discipline banyama bazali na ordre bato seki ordre ya Noe bato seki discipline na pesa bango na bisika bacheki bango muta buje muninga te ili siko yulu kwa lobiko na muta cha muninga mara nesi beta mwana kuku kama ndabona ati ni woli musante za nakite kwa na woli mute kote ba ona bitema kwa na baza ndenge baza no woli musante ke mais siko biso l'église to bengi et soit déjà l'église ba réveil auto benga ba église ba réveil avec biso ne to za ba ta Pentecôte to za na molimo na nzambe kati na biso mais comment siko yo discipline des actes autres actes tous appellent sur ma sœur pour faire le kulusu pourquoi le monde siko ezali na bandini ndemo ba sala ba ndemo na tuna mutuna oui amen lo lenge na mutiko lo ba awa tangu lion akoti na kata arche de Noé lion lobi makasi na nyonso ya kilion esengeli ekweli parce que awa ezama yote ne awa ezali makama kobikisa molimo alléluia amen tangu vipera kuti awa ezali tutaya kubwakela muninga eneke ezali tansi koyo ya kobikisa molimo na mukuse mutu nyonso oyo akotaki na arche oyo ezali ko présenter lelo église parce que arche ezalaki esika bato fo babike boyebisanga nano lolenge toza awa na mokili toza na sincère esika nini mutu akoki kobikela pour le moment tolelobaka se na mokili bokoki koloba no na babatima na bino wana bato babikaka te oyo na babatima na bino batima te moto ekoki kobikisa biso mais boyebaka ngo l'église ezali corps ya Christ Jésus. Église ezali corps ya Christ Jésus. Ye nde mokonzi ya lingomba fongola ye moto asimbi yango sikoyo lelo tozali komona na kati na église bato mosusu balingi kozwa baninga lokola baesclave na kati na église tozali komona lelo oyo mutu alingi alakisa oyo ye azali non l'église ezali tala ala sabayele na ye tala soki oyoki église ala satala na ye omoni biso nyonso soki totongwani toyambi yesu mokonzi mpe mobikisi bible elobi biso nyonso tozwa kaka molimo moko molimo mosantu est-ce que molimo mosantu aza na degré molimo mosantu 1 molimo mosantu 2 molimo mosantu 3 molimo mosantu 4 non molimo mosantu aza lokola bamaplome tozozwa teke niveau 2 niveau 1 niveau 3 niveau 4 non molimo mosantu aza molimo mosantu c'est que esprit wana ya nzambe soki ekoti na bato bakomi ego c'est pas ta kokani quel que soit au sala université quel que soit au sala soki ni nangu soki oyambi molimo mosantu na nzambe moninga yambi molimo mosantu na nzambe wana yambi molimo mosantu na nzambe église yambi molimo mosantu na nzambe toyebaka ngo biso nyonso tokokani mutaliki moninga yango omonaki na kati ya arche de Noé oyo ezali kopresente l'église lion kaba nani éléphant mutu oyo alakisaki oyo ye azalaki te bango nyonso bakomaki ego mais siko papa Fernand yo za ministre nzambe mais siko bino ministre ya nzambe bino tobebisi biso yango ekomi mpona nini ntango yo deja za ministre ozokomimatisa ale siko mpo fale tolanda ndakisa na bino yo ozokomimasa ndenge olobi oyo kolakisa badiplome na yo ozalaki boye nini nyonso to wana ale siko biso tozokamba bamasanga mosusu tozokamba protocole intercession mo bayembi ata eschool make nyonso to wana ntango tozokamba ngo biso so tolandi sikoyo ndakisa na bino tokomi lulendo mais comme on a dit na kokai na baona nazokamba te allez moi c'est quoi problème wana sur le côté mais problème est ça wapi on no way a baby sakite te problème est ça wapi yesu a baby sakite alakisaki baye kola mikiti sakite ke nzambe kutu likuwa zaki na bango alakisaki bango baye kola bango baye kola pe balandaki ndakisa ya yesu c'est comme ça que l'entend bilo ke bosa exemple pona biso mais esika oyo totali mama ezali clair bible elobi Noé asali arche lolenge nzambe atingelaki arche alléluia siko soki ozali komona l'église
moto azokomi matisa moto azolakisa ke yene Yesu nde biso oyo akufela biso cela veut dire azana modèle oyo Yesu atilela asaila de bomba te vous comprenez problème ezali wa biso tozali basali tozali na maître oyo aleki biso kolo lingomba te okomi archbishop ya niveau 10 mais oza kolo église te kolo église ezali c'est Jésus qui est le chef de l'église. On a tout à la papa Fernand bien sûr na yebi basala ngambe rususu na yebi basofia na mboka na yebi oba na mboka mususu tozola na yebi bazomona pasi babiso bazana bolo bamona pasi kuna tina musanza na yebi mais sur totali no ba yako le basofia ke totali no we kuna ke kata koni ezali disiko te ke o bandi batonga nene o ba bitongeli ba bitongeli boîte ya sombika na bongo te eza yebo akino tamso de ba moko na biso banzete eza minene so nzete veta so nzete ya nini banzete na ba kongo na mo nzete nini basala kana bongo biye batongela kana na bosa ni kongo na mo banzete wana sikoyo wana o vraiment nano yalibaya biye banzete wana nyonso tu wana pona sala ko bena tanga so toka na ngwa matana ngwa ba montagne amuna ki passe makasi omoni na sepelaka na verset moko eza na Bible chapitre moko eza na Bible naza susu na temps ya koluka yango te ntango na biso eza mokuse yoka Biblia ezali koloba bino kutu bosepela bato basalaki bilanga bamosusu baoyo balonaki bilanga bamosusu bilanga esi esalami basemence esi elonami bino bozoya kosalami bozoya kaka kobuka alleluya biso na seri na biso oyo tozali mama mutu akoki kobeta tolo ke nga mutu namoneli église pasi azaki Yesu esi aporta gala ya église Yesu esi akufa mpo na église Yesu esi asekwa mpo na église Yesu aza na bomoi mpo na église Yesu ye nde mutu azali le vrai intercesseur oyo alimbaka te oyo alalaka te oyo azali kofeye nuit et jour c'est Christ et Jésus qui est le roi des rois, le Seigneur des seigneurs. C'est le problème ezali wapi mama problème ezali soki ozali komona o basali mpona nini tozali na modele ya Yesu te église etongami na modele ya Yesu te Biblia elobi mutu oyo auti likolo asalaka makambo likolo mutu oyo ya se asalaka makambo ya se mosali oyo auti likolo asalaka makambo likolo oyo ya se asalaka makambo ya se c'est ça le problème. Noé alobi Biblia elobi Noé asali lolenge nzambe atindaki c'est que balobi asalaki nyonso lolenge nzambe atindaki siko biso tozosala lolenge nzambe atindeli biso te tozosala lolenge biso tolingi yango ozali komona église eza faible. Mais natali papa le côté ba diplôme lobaki mais soki natali bien si nzamba lokotaka moto lolenga zaleli ba Mathieu banani ba Pierre banani moto na moto na ndenge na ye na mosala na ye na makambo nyonso to mais pas nzambe ezali lolenge ozali loyeli pas nzambe likambo esaka ya komikitisaka komana kaka meme nde tozwaka ezamba meme donc komikitisaka kaka sikoyo problème ezali awa ata moto mosusu makambo nzambe ekoma lokola moto soki ye akuti eza basusu babika baza basala nzambe mais soki ye aza motu moko boye aya ya diplôme moko boye donc ye oyo aza docteur to aza ministre to baso aza nani akomomona sikoyo nde moto aleki bato nyonso to mpona nini aza na wana le tokomosamisa makambo ya mokili na ya nzambe omoni problème ezali wapi mama problème ezali omoni bandeko oyo batambola na Yesu baportre oyo batambola na Yesu bazalaki banani bapesher yango te esika wapi batiela qualification ya diplôme ya portre moko na Biblia eza te mais yoka sikoyo Biblia makambo ezoloba ye kutu Yesu akota kelasi te ye Yesu oyo eza kutu makambo akotosa te balobi ye Yesu kutu akota kelasi te na bande l'école afandaka oyebi pourquoi Yesu akota bande l'école te mpo moto abetela ye tolo te
pour monter le baquet. Ah, so écoute, Azabo, il y a pas de comme ité, il y a pas de comme ate, n'a écoute, mon tournaille, quoi, c'est ça, écoute. Mais tant que, boire nyonso, sagesse nyonso, philosophie nyonso, science nyonso, et ça, la carte ya Yesu. Oui, madame, on va le voir. Il écoute, attends, mayele oyo, la sagesse oyo, ajuda wa. C'est ça le problème. Amen. Problème les vrais enseignants. Amen. Les vrais enseignants. Amen. Les vrais théologiens. Ils allaient lier mon comme Papa, na kati mwa bate pota mwezo kende, na ina lo baboye. Siko koloba nini? Na bato baboye kolanda modèle ya Yesu bazaba apôtre, bazaba évangéliste, bazaba ancien, bazaba bishop, bazaba docteur, ba prophète. Mais babengami selon bango ke yango na donze bapesi bango mpona koedifie kode Christ mais bazolanda modèle ya Seigneur Jésus okolono bango nini batande mwana non bato wana oyo bazali ke abengami azala likabo asalela Nzambe soki bazokolanda modèle ya Yesu Kristo te trop tard eza te Yesu tobenge na Yesu azali grand réparateur Yesu azali restaurateur. Bon, tant que tu as la babomi, tu as la pakani, tu as la Yesu anate. Alors côté tu as transformé à changer de son. Tu connais autre ça. Ce qui au monde au makeno, etambo de ngale na longwe na nzela na Nzambe. Na komi ko sala selon ngai mo comme selon Nzambe. Biblia le bila biso. Biblia le bila biso na mukanda ya révélation zongela bolingo na yo ya liboso. C'est simple. C'est simple. Zongela bolingo na ya liboso. Moi ntango to sala ka repentance. Première chose. To sala ka repentance. Ba zelo wana to sala kana ngo. Sainteté wana to sala kana ngo. Mobali wana to sala kana ngo. Na tita to moni ke sa di société. Zongela kaka oya liboso. Monsi ko zongela kaka oya liboso. Zongela kaka oya liboso, zongela kaka oya liboso. Parce que il y a des bateaux. Ba lo sala musala na Nzambe. 10 ans, 30 ans, 40 ans, sans Saint-Esprit. Mais ce qui est sorti de mon Alléluia. Yaya. On n'est pas Yesu. Yesu a un favoritisme. Oui, ma caméra comme na Ézéchiel. Ézéchiel est comme maman boye. Yo kan malade. Église to yo kan malade. Peuple de Dieu to yo kan malade. Ézéchiel ba lobi si je me trompe pas Ézéchiel 18. Ba lobi boye. Soki moyenge beni. Apungi nzela azongeli masumu na ye. Abandi kosala makama masumu oyo ya kala. Aboyi kotosa Nzambe. Alingi amitambusa ye moko. Asala oyo ezali volonté na ye. Biblia ezali koloba akokufa pona masumu na ye oyo ye asali. Inyo ba teke no moi j'ai fait 10 ans. Oh, Nzambe binante mtu na lobyango. Botala ngo na Ezekiel 18. Bobali na etina suka vraiment okomona makambo oyo Nzambe azali koloba. Azali koloba moyenge beni soki azongeli mabe akokufa. Parce que azongeli mabe Nzambe makambo na ye nyonso oyo wana akobosa na yango. Akobosa na yango. Mais soki moto masumu mobomi ndumba moyibi assassin soki moto amaza ndenge ni moto amonoko momeli masala momeli diamba bambata ko bachaka ba drogue na ba makambo oyo ebomba makindoki magie rouge blanche soki ndenge nini soki moto wana atiki abongoli motema Nzambe alobini akobika. Amen. Pona nini? Akobika akobosa na makambo na ye nyonso ya kala pona nini? Asali justice ya Nzambe na kati na bomo ina ye. Cela veut dire na nini koloba boye. Na biso oto ya me Yesu mokonzi pe mobikisi. Oto zongeli makambo na biso mabe. Oto boyi kotosa Nzambe. Trop tard ezate. Zongela bolingo na ye. Tango sana bomo. Zongela bolingo na ye boso trop tard kutu eza kutu te. Zongela sala kaka boye za justice ya Nzambe. Okobika na yo. Soko zalaki na onction ekozonga na. Ekozonga na mutakosa yote. Mais ce qu'on dit que moi j'ai fait 30 ans de ministère. Na bon moi depuis 1901. Mais au limite aux la makambo na ya kala. Na nali ko assurer yo. Bible mtolo ba mo ezali ba Nzambe. Okokufa bolamu na yo nyonso oyo sala ngate mtu na lobi yango. Nzambe ba ko bosa na ngo. Po ozongeli kusumuka. Alléluia. Ça c'est la vérité. C'est la vérité. Yango que le couple peut oyebiki sama. Couple oyebiki sama. Oyo ebongwana. Oyo ezotamba na Nzambe. Soko koti na kati na bango. Okende kokuta harmonie. Alléluia. Amen. Harmonie.
harmonie. Église est quoi église qui s'appelle papa. Ce qu'on cueille au coup de la carte église, on a au coup de harmonie. Famille au église qui s'appelle. Ce qui au côté de la carte de la famille, on a au coup de harmonie. Discipline, harmonie, unité. Il y a un autre qui dans mon canal dans Ephésiens 4, ce qui est à 18. On a au yoga boye, balobi, alléluia. J'ai un à vérifier pour le papa parce qu'il a mal au bananza. Alléluia. Je la papa, là confirmé parce que ça m'a dit. Quand on a vu ceci, dans Ephésiens 4, et tu as verset Noki, papa t'a dit tu as makambo au Bible, tu vas aller dans 1 Corinthiens 3, verset 16. Donc il ne peut même pas. C'est le balai dans 1 Corinthiens 3, 16. Voilà, il faut le mettre dans l'église pour éduquer ça. Alléluia. 3. Oui, 16. 1 Corinthiens 3, 16. Église est oyo ebiki sana. Pour battre quand ça église ça bâtiment on a toujours qu'il non. Église ça ba édifice. Oui. Église ça bisoba. Ya on a église oyo ebiki sana. Bino bozali lokola ndako ya Nzambe. Pe molimo na Nzambe azalaka na kati na bino. Oyebi yango te. Alléluia. Amen. Osoka na wana. Na 1 Corinthiens 3, 16. Alléluia. 1 Corinthiens 3, 16. C'est là papa Nathan. 16. Yoka maloba na Nzambe makamelobi. Ne savez-vous pas que vous êtes le temple de Dieu et que 1 Corinthiens 16 bazali koloba na biso boye. Est-ce que boyebi yango ke bino boza bandako na Nzambe ke molimo nanga efandaka na kati na bino. Yango tolobi ke église oyo ebiki sama. Église oyo ebiki sama molimo na Nzambe nde moto efandaka na kati na église. Cela veut dire ceux qui balobi est-ce que boyebi yango ezali rappel c'est que pas tout ebele ici ba bosana ke basali bandako na Nzambe sika molimo efanda. Pour comprendre que Moutouana a na église en Nzambe te molimo na Nzambe pe na kati na mo efanda moya tamu na molimo moya sala molimo moya lo ba molimo alléluia kizoto na kizoto yango so mona ba ebele 30 ans de ministère sans Saint-Esprit sans Saint-Esprit c'est Nzambe asuna biso église ko ebiki sama esengeli etambu sama na molimo na harmonie, na unité, c'est aujourd'hui vraiment na discipline, c'est aujourd'hui vraiment Nzambe fan. Il y a on a le ngoma na Nzambe, tous a la compréhension malade, que tous a ba église na Nzambe, et tant que to biki sami, ba science, ba kingani, ba kamunyo so mokili oyo yozalaki na église te. Voilà c'est le monde déjà na kombo na Yesu. Nzambe papa. Amen. Papa seconde. Bon, la seconde na pesi Nzambe merci pour la thème oyo. Église ekangolami vraiment malgré thème yango muzindo oyo déjà tozwi Nzambe azokoma pambola mombo na ye amen mpona ye nde azalaki instrument oyo apamboli biso apamboli ndeko yo olandi biso partout ozwami Nzambe asala mingi oyoka ozalaka moyoki apamba te yoka tia na motema mpona ozwa mpe lobiko na pamba. Alléluia. Nzambe akumbisama na nyonso tu to bénéficier ya ebele ntango na biso esili. En tout cas évangéliste Nzambe apambola susu koleka. Nzambe apambola esili ebimi Nzambe azongisa susu koleka. Donc tozala susu mbala nsima. Et tozala susu en tout cas merci mpena na nyonso tu. Amen. Pasteur Beto. Kola pambola. Amen. Ciao.